Bokota, Bokota, Bokota. Erekoki ya kosola ya kobeta masolo. Bokota, Bokota. Pona kobanda. Naena ko senga merci na Nzambe o asali ko na se. O ya permettre biso tokutana susu na kati na dimanche ya lelo. Nzambe a bolingo parce que tobandaki lundi toye kosukisa semaine ya suka lelo po mingi bakomi te ya pesi biso grâce tokomi na dimanche ya lelo na soir ya lelo. Yelo pesa dimanche, je te bénis l'Éternel Père et Dieu pour la richesse de ta beauté, ta miséricorde. Tu étais avec nous depuis le début de la semaine, tu es fini avec nous ce dimanche-ci. Nous te rendons gloire pour tes merveilleux. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bokota, Bokota, lelo susu na ye, tosotaki vendredi, lelo na ye, na memino du solo, sujet eza, je pense pour moni, comment ne pas être impoli. Comment ne pas être impoli? Bato mosusu omona comprendre na yo te, soko ofungoli kaka monoko, babengaka o impoli. Ntango mosusu mo ozalaka na yo impoli te, olobaka makambo oyo okaniselaka. Makambo oyo okanisaka yo mona yango eza nango normal. Yango eza nalobi ke comment ne pas être impoli. Ezelo moko eza nango facile ya kosala. Bilo mosusu ya omaka eza nango normal. Bato nyonso basala na bango yango. Mais yo peut-être omona yango bato bamona yango eza mabe. Na bato nyonso bazala komona nga mpe balingaka ngai ya mokili te. Koto nyonso nakendaka bafingaka ngai impoli, bafingaka impoli. Mais balonga nasaka tuna za respect na respecter ba mikolo na saka tu kotuna kendaka na za bien na ko na bien ka impoli o sabe her mo ba faute so sala ka ba façon na kolobela façon ya kotela comportement na yo agitation na yo mtu esa ke ba bien impoli mais yo moko toi-même tu sais que tu n'es pas impoli moi ba msusu mo za camarade mo boye so ke ne pas ba grand frère ba yaya ba grande sœur na nga camarade na ta za impoli siko yo camarade yango za na tout le temps yo bi mais quand tu vas un camarade dans un impoli, mais camarade dans un impoli, quand tu as un camarade dans un impoli, moi c'est un impoli, mais yo ta moi c'est un impoli. Il y a un barrière mon qui à l'obarage, tu sais que je pense. C'est que on a des raisons de moi pour être impoli. Na ye susu ko fika bana banda na comme si janza baza bolingo, na ko pesa mbote na ye moko frère nanga ke boss. Nabiyaki boss aimé bossi en peine nzambe abatela o esiko zana libota mobimba napesi mbote na copine nanga Mati Bikeka na Bruxelles nzambe azana yo napesi mbote na Tibangu esiko nzambe azana yo napesi mbote na ba camarade baninga nyonso esika bozali mbote Nzambe abatela bino azana bino esika bozali mbote na frère na ba frère bandeko na nyonso esika boza Nzambe azana na bino na kobanda na lobaki comment ne pas être impoli comment ne pas être impoli na badino premièrement ezali nanu il faut ko réfléchir il faut okanisa nanu eloko nini oyo ozokobimisa ba musu zaka yo kobimisa nango
oyebi te ke eza mabe. Bato matoi oyo yoki yango ebengi oza impoli. Toyes exemple ndenge ezalaka biso baafricain etiaka na mutu na biso ke ta mosusu mama pasa bolimbisa mama pasa engapi na mama pasa bolimbisa bamama pasa bango basakanaka te oyo ekebimaka kebimi koto mosusu basepelaka na bango olobaka na yo mais koto mosusu basepelaka bango nango te koto mosusu basepelaka bango nango te maloba oyo bibobimisaka na ngapi na mama pasa na bota mapasa des fois mais nazobi te ke esi nango motu na motu eza kaka genre na ye alobelaka me ngai nalobaka na nga okozwa pete ozoba makambo mo boye lobaka na milie na yo na place oyo ozalaka na baplace mosusu moko tozalaka bakosa baseki bahypocrite bazala bona mokili omwa baseki boye na nsima babengi oke mwa mwasi azalaka impoli balibosoka na mo na ye azoba n'importe quoi na monoko ezobima mabe mosusu ezalaka mwa ata mosusu yo omoni peut-être eloko oyo oza na droit ya koloba kosexprime babiso ke oza mwana moke okoki kosexprime te conseil na kopesa depa na epa impoli soki esi les jeunes epa bamikolo ezalaka bien mingi koloba na yo te avant oloba likambo il faut na réfléchir bien okanisi nano eloni okolobela yango na toni okoki kobimisa likambo wana soki oza na raison olobi likambo oyo eza clairement eza nda likambo olobi ndako eza nango eza juste nda moto akoyoka na ye mais tellement obimisi ndenge na façon oyo olobeli yango ebimi mabe yango na bike comment ne pas être impoli okoki koevite mpe okokoma impoli soki okoma impoli ezalaka kaka yo moko soki olingi soki ozala mpe impoli mpe te yo mpo eka ndenge ozingi odingi ozela yango baa toujours fo totuna balangue na biso cette fois avant kobimisa likambo na monoko na yo il faut tourner ta langue cette fois ezala balobango parce que okwea te mosusu otika ozala impoli babengaka oyo impoli quelque part na babilo mosusu oyo obimisaki oyebaki na yo te yango wana je pense bocomprendre makambo nalobi déjà ke mpona koevite kozala impoli deuxième nani nakomaki eza ke soki ozosolola il faut oyebaka kovoi na yo ntango ozoloba voi na yo fo oyebaka kokitisaka voi na yo okosolola peut-être na mokolo moko boye omwa soki ozoloba ozogangela motu fo kokontrolaka bavoi mosusu mwa ata mosusu erake mwa baosona motu oyo alobaka na ye kaka bongo wi olobaka no kaka bongo meyebi ke ata motu so ogangaka vraiment mais so ozosola na motu nkolo ata ozoganga ezobake eza maloba oyo ezoganga ezobisa mabe te na biso ezokomprendre nga yango wana nabaki ke koyeba koma koloba na motu tonalité nini okoki kobimisa mpona motu ayoka yo koto bamilia bamikolo loni okoloba oyo okolobaka te yango nabi ke voi il faut ebaka toujours kokita moloba oyo oyebaka mpe eloko nini oyo ozoloba oyo ozobimisa na voi nini yango ozokoloba so oza bakamarade nango yeba eloko nini ozoloba soki na milia mikolo oyebani eloko ozoloba ngai nayebaka ebana na biso awa na bapoto awa na koloba comme je vais na na libre arbitre na na choix na na droit ya koloba ce que je vais tobona biso toza na droit mais po oyebaka toujours ke eloko nini okoloba koyetre sur epole eza kaka tina oui koloba koexplike voi na yo ndeni okokomatisa ndeni okokitisa ya mama mosusu pepe mosusu bazalaka mwa peut-être bazala so aza na kanda voi na ye emataka même so aza na kanda te so akomi koloba na motu azoyoka te par exemple ke mosusu azalaka mwa azoloba ntango azoloba na motu sikoyo azoyoka makambo azoloba te sikoyo epesa bango kanda sikoyo omwa akomoganga pisisinga nga alobaka makasi nalobaka malembe so nazoexplike o likambo ozoyoka nga te nayoka naganga nafungula voi na nga to nafungula voi na nga oyo okomogangela nga sepali nazogangela yo eza ke ntango aba malembe ozoyoka te matoni oyo ezoyoka nga te sikoyo so nafungula naganga eza parce que po moto oyoka mais okontrolaka bavoi na biso ezali bien mingi. Troisième élément na comique ezali ko-ignorer les choses. Par exemple, ndenge ozana ndenge nalobaki na oto basiko ke nasi na bamakambo ya mobasi na mibali basi bazala baimpoli avec mibali na bango. Par exemple, obimi na mobali nango quelque part bokenda nde kotambola bokei mibali miso etalaka kaka mobali miso etalaka mobali wana yebi tanga te mibali bazala toujours babenga yango ba troisième regard mosusu bazala so na quatrième regard
so bozana ya kotala nga na basi so bazaka mwa mobali kaka betaka misu bazwa mbata ma amami mobali na mbata eza mabe wana ndo bibina mama na impoli. Tu peux pas faire ça, tu peux pas. Okomi maintenant mobali c'est le mot bozuli mo loba peut-être que vous raison na o vous avez tellement la raison mais certainement oyebi ko ignorant ngote oyebi ko maîtriser ngote exploser et biso impoli so makambo ya ko ignorer si ba couple de mingi basi ba mama bandeko nanga basi par na pesi no raison au moins que au kenya nanga mobali mbana ka don joie ata mbana za ne don joie faut ba na ko za na maîtrise mo boy faut qu'on ignore des choses bon ndako na basolaka bon ndako to boko beta masona bino ko lo bano ko gangela ye ko sa yenyo solingi mais il faut que ça on dit c'est que au moniko dès ça doit maman si ça za koza mobali bobini na ye peut-être que pas na mino ya rabo keta sur ba fête ou quelque part bo vandi ce que so moni mi sur ta gauche droite yo na talenda peko hôtel na yo c'est qui service ça va chérie ce que pour o ma kutu ndenge zana kutu ko o zana on ta l'aise ota so mona beti nda misu ko po ni bozana ye bokeka na ye tu vois ba mba a manquer au respect na misu no pesa numéro de téléphone pas moi c'est sous quand même so ra pesa numéro de téléphone te avant de kana kitana misu de tali comme mbali batala ga tali go tali c'est likolo yo te ndanda ko to tali no bine que ça va chérie o bine ndako c'est qui c'est tu vois et là mo be pena ko inviter ka aux impoli pour ni zana boyo so c'est ka maman ko bando sitika wana boba que moi so naza très impoli et après mosusu ke na mapala te me na baleki ozona yaya moko boye atongaka yo alobaka moko boye ya mabe mpona yo mpona ngai na conseil na ngai ignorer complètement et biso ozo ignorer motu ye motu kopesa ye akozonga normal donc yaka mpona koinvite kozala impoli mosusu nalobaki ke ezali kokone mais c'est ça il faut koyeba surtout bato mingi balataka bachapeau so olataka chapeau olingi opesa esi moto mbote il faut ozalaka na bitite ya kolongolaka chapeau okoti na ndako ya bato na porte bafungoli yo il faut oyebaka kolongolaka chapeau ntango ozolataka chapeau wana yango wana fo bozalaka basuki propre so oyebi okenda quelque part zalaka na suki nango motu propre eyaka teke motu suki salite après au lieu de chapeau parce que au coup d'un camion pour que ok il faut longola chapeau na yo faut pesa mbote ngolongoli chapeau pesi mbote eza signe ya politesse eza ata epa mamindele ete ata epa na biso ba noir ezala toujours bongo balongola toujours chapeau eza signe ya politesse mpona motu ya yo moko garçon azala très poli azala bien eza bien mingi kolongolaka chapeau na motu yesi mosusu nalobi ke kozala toujours bon mona yango ke eza visa compliqué mais eza ya réel makambo solo fo likwa ozalaka mpe ya moko odégagaka solo ya bien wana mpe koindispose bato bomona yango eza bizarre mais eza vrai koindispose bato eza mpe signe ya politesse parce que ozokende quelque part tu te sens pas bien ntango ozosentir bien te ozokomanke quoi les gens na mosusu ezali ke nalobi susu ezali na bafete eza mabe mingi kosengaka loboko ya mwasi ya bato obina na ye so oke na fete oza na mwasi te vaa na kiti na yo eza bien mingi mpona yo moko ngai nayeba mibali mosusu bazalaka mwasi soki boyebani na ye bien ye moko akopropose mwasi na ye ke abina na yo ye moko akoyebisa yo ke bina na mare eya teke yo oyo kotelemisa mare ya tobina eza respecté ata moke te babinisaka mwasi ya bato te oke kobinisa ye oke kokole na nzoto mwasi ya bato mwasi na yo te c'est pas bien bato nyonso mibali bozalaka nango eza na droit te même aza camarade na yo okoki kobinisa mwasi na ye te ntango mosusu camarade peut-être ntango alobaki na mwasi na ye soki asengi yo kobinisa ye te siko ntango yo oya osengi ntango mosusu ntango yo osenga ye na soni omona te mosu yake okepa mwasi ya camarade osengi bobina mwasi na bite na boyi siko mobali na otamika na mosika parce que alingi na ye te alingaki te tika ye moko nda apropose mwasi na ye to apropose obinisa mare abinisa eza bien mingi eza makoma ya respect po respectaka basi ya baninga
biso za makambo mingi ya kosenga danse mpona mondele kosenga danse eya déjà soko osepeli na moto wana osenga danse lobaki ezalaki boza na famille boyebana na bino wana ya autre chose ke camarade kaka lisusa mpe camarade na omba liboso apresente yo mwasi na yo bika mwasi ya camarade na yo bozala kaka oke otelemisi ye bobina eza malamu mingi te eza malamu mingi te mpe naye koexplike comment koevite comment osalake comme ozala poli nazongi susu na première oyo nalobaki il faut bien réfléchir avant de parler il faut bien réfléchir avant de parler eza kaka te kei na baleki eza mpe na bayaya ata oza mokolo respect eza réciproque eza kaka ya leki te eza mpe kaka yaya te yo babaka mokolo avant leki abanga yo mpe fo banga leki respect respect elobi te kei bavie miko respect eutaka na ebomoto nga nde naza boye nana bana nga nasali mabe nasenga pardon nasengi eloko na bisi te plaît biso ni toyeba makambo yango te toyebi yango te ozotindaka mwana yo ezolanga eloko wana kuna parfois soki bana na biso mama s'il te plaît olobi na s'il te plaît eza sini ozokoapprendre bana na yo koma ya koloba na mutu koma kotinda mutu koma amona fayeba korefléchir mpe ke naza boye nga so mokolo napesinga eloko obe naleka na s'il vous plaît tonton s'il vous plaît tantine parce que bana basi bakoleli yango na kati ya ndako bayebi yango mpe yo mokolo soki oza na leki yebaka makambo ozoyebisa leki wana mwa mosusu omona babengaka ye azalaka na ye poli sika mosusu epana ozalaka impoli pourquoi epana ozalaka poli eza suite ya langage na yo ndenge yo obimisaka orefisaka langue na yo otunaka langue na yo cette fois te avant oloba ntango yo olobaka ne badepo ya mosusu yaka pete yaya na munda elo oyoka onga na olobela ye yango mosusu ezala komona petit so na comprendre te petit ozalaka poli akobi impoli mpe pone parce que asaka na yo mpo motu oyo abangaka respectaka oso elo amanke yo eza eloko ya lelo te eza eloko motema opesaka ye deja bakanda amelaka mokonzi osaka foti moko ya moke amanke yo mbaa moko ngai ayebi kutu nayebi bavie mo boye tozalaka na ye tokendaka quelque part tobima na vie yango tozalaka biso nyonso oyebi babana na mwana mwa mobali ya mobali vie yango asala ndeke eloko moko avukaka baleki wana bavieki wana abeta vie wana biso bato oyo baimona ne vient se comporter babenga mwana na impoli yango oyo likambo oyo eza koevite mokolo mpe kozala mpe poli avec tes frères de petits faut kotuna mpe balangue cette fois yo baka petit oza rien petit oyebi eloko te petit yo bamomi balingaka bamona bongo mpe petit mboso baka bongo yebi yo mpale banga popwani obie tantine yo mama leki yo mobulu anayeba batantisi bazalaka soki bayebi ke aza susu moyen te yo na miso ya bato yo mda mwana oyo ndaki ndumba esila te nayeba tantine mobe eleka mpe baya boyo mama mobimba baki ndumba esilaka te sikoyo nini ya répondre oni faut respectaka kotuna balangue na biso cette fois avant de parler quelque chose eza bien mingi mpona biso nyonso il faut koyeba ndenge nini ya koloba na mutu poli ezali na mokolo na mwana moke faut kotuna balangue na biso cette fois avant de dire quelque chose nazongi susu nabaki susu na nini kovoi na yo so ozoloba na voi na yo faut koyebaka eloko nini ndenge nini okoki kofungola voi na yo eza kaka te ke na leki kaka agangaka te yo ogangaka soki ogangaka olobaka na ye bagangaka ye mpe un jour mpe osala nini akogangela yo kokitisa voi na yo toba tout à l'heure ke earrivaka ntango mosusu motu somona monoko na ye aloba na ye malembe acomprendre te voi emati yesingi nga na babuna alobaka na nga malembe so obi na nga nazoko te nayoka na ganga mpo oyo yoka ozokomprendre koyebaka kokitaka bavoi na biso soki ozosolola na motu eza bien mingi eza malamu je pense kocomprendre makambo na explike bino naya koloba susu kotika nango biyokayoka soki oyoki likambo moto alobi likambo mpona yo éviter na yo koloba mais na yo mpe yaya mokolo yo yaya mokolo foyeba mpe korespectaka yo moko se respecte avant leki abanga yo mpe foyi kobanga leki na yo eza te ke yo okenda kotongaka ye ofingaka ye quelque part
parce que aux autres finir un jour à manquer au respect. Na bien balé qui bien sûr so qui cambrier lobby ignorant oh ako ignorant nango oui ça va mais yo pe faut ko tika ko baba n'importe quoi oyebi kaza leki azuna motema azuna nyonso donc ça ça sous maman na bana azuna na mwasa libala ça ça mobile libala azuna na mwasa za bana siko yo tango yo olobaka mabe na ye mabe na ye mabe na ye siko mkoni ya osika pe tanga osika a manqué yo ok mutala to mwata mso za ne poli yo komisie impoli mais ngai nabaki ke kwe oyoki makambo bongo ignore na o donc ozobaka eleki azo ignore yo mpe yaya yeba mpe ya koevite kolobaka n'importe quoi sur leki na yo yango natiaki siri biso bacouple natiaki siri bacouple basibaka na mibali na bango so oza na mobali omoni ke mobali na yo aota ba 3e regarde ba 5e soki ba 10e na regarde ça dépend ya don juan na yo ozala na ye soki don juan azala soki don piero soki don juan ça dépend na ye so azala ba 3e et 4e regard na oto batulaki mama ignoré na o ndako na bino eza réunion na bino boto esala mpona koevite ozala impoli mpo ozaluka toujours poli na miopi mibali bapapa ata bino moko so oza na mwasi na pourquoi botalaka gauche droite esala mpe propre te so oza na mwasi na o obinda mwasi na o ntango ozotala ba gauche droite esaka mabe biso basi ederangeaka vraiment nesike ozokoignore ye esaka malamu te faut tika makambo wana so oza na mwasi obi ke miss no eregardaka mingi semi tika na mwana mwasi bato na ndako ke bobima na ye obana otala koto mosusu eya propre te c'est pas bien mwasi moto olinga te ke mobali na ye baa na ye pembeni mobali na ye atalaka basi mosusu ata mpenga na osepa ata moke te eyindaka eyaka mabe me ezala na kati ya ndako mpona to basusu faut koyeba korespecte soki oza na chapeau olataka chapeau yango nayebi jeune ga bato mingi so nabaki ke so oza na chapeau olingi opesa tombo te il faut kolongolaka chapeau okoti na ndaka bato il faut kolongolaka chapeau eza bien mingi ya signe ya respect okoti na ndaka bato na chapeau na kepi na motu yango nayebisi ke nalobaki tozala ke faut ozala basuki propre suki no ezalaka toujours propre eya te ke suki soki ndeni yango otie chapeau likolo parce que on sait jamais tu sais pas où pas oyebi te kotuki okutani na nzela faut longola chapeau toujours po ozala bitide yango ya kolongolaka chapeau okoti na ndaka bato longolaka chapeau bogarda yango toba peut-être ye ndako toba peut-être otuni mokolo ndako nalongola natika non tika na yo po banoki tika na yo mais yo moko mpe ozala toujours na so ngo olongola te esi soki no eza kobuka osengi vraiment soki oti garde chapeau na yo eza bien mingi na uta oloba mpe susu si kobina eza bien mingi te boke na feti okosenga basi ya bato babina na yo ezala mabe eza makoma ya respect so oza poli vanda ovandi mina ebi so oke na fete ovandaki noka omaka mwasi moyo propose ouais obi kaka master moya tata bobina na cercle mpo bafeti basilibatere bazalaka mpe na bafeti bazalaka basilibatere basi bakenda bafeti bango moko yo so oke na mpeki yo moko peut-être motu moko akopesa yo na ye bobina ke moninga yaki na mwasi na ye yo telema osenga ye tanti tokobina taka aza na mobali ata te oza na camarade motu mo boyebani na ye akobinisa ye fo mobali yo ta propose yo mobali nde fo apropose yo so mobali na apropose bobina na mwasi na ye te ça veut dire kaza na biso mwasi na bina na motu te yango ebongaka bien ovani na yo ovani na yo ke oluka obina esisi na yo basusu ke oyo na oloba ekuti ya suki ezalaki ekolo po boye korespectaka bikolo ya bato eya te ke bokoma kofinga babikolo ya bato c'est pas bien aussi eza mpe kaka makoma ya poli eza makoma ya respect eza très impoli okofinga bikolo ya bato te otelemi na kati ya micro bandi kofinga ekolo eza boye eza nini yango bomona yango eza respect eza respecté eza malamu ata moke te foluka tochanger c'est pas bien du tout je pense que bocomprendre makambo nalobi ke comment koevite koêtre impoli koêtre impoli impolitesse eza eloko moko esisaka valeur ya motu impolitesse ata nalobaka mpe kala oto oza mwasi kitoko otie trop belle comme obimi oza belle oza soki nini yango mais so oza impoli esisaka valeur ya mwasi mwasi oyo afinga mobali na ye na miso ya bato azala su na respect te
mobali afingaka mwasi na miso ya bato azalaka su na respecte barespectaka ye su te parce que osodongoli valeur na yo eloko oyo olataki bilamba ya marche longue okati marche moko obwaki etika loboko moko ekomi bien te ezala nango biso bamonaka soki amanke afingi motu eza elengi c'est pas bien nayoka mo na bafacebook toyoka na bawhatsapp omwa mwasi azofinga mobali papa na bana na ye ozokososola ozokoloba obomi ya impoli c'est pas bien eza bien mingi te sikoyo ntango ozoloba ozofinga ye sikoyo oganye nini ozwi nini ozwi na mpe eloko te oganye kaka impolitesse obigardi kaka impolitesse ozwi kaka impolitesse parce que na mokita mosusu ozaka yo moto ofingi ye sur 10 ozaka yo moto 2 omoyeke wi baodefendre bango ye ozomona so babi soki si on dit de toi ekomi grave yango wana ke eza bien mingi te yango ekozala impoli po koevite na yo koloba kosolola kozala na bato je pense pour comprendre. Ah merci Mathieu Miral, merci Nzambano. Je pense pour comprendre que comment éviter ya kozala impoli pour éviter kozala impoli et fungaka baporte oyebi so oza très impoli okoki quelque part baoboyoka mpo ozala très impoli baoboya yo okoya mpe toto oza na biloko okende esika moko boye porte na omo efungama eza te parce que ke impolitesse eleki yo omwaka ozali otambusa impolite mokolo moko aboye par erreur kaka yeya moko ka afonsaki yo yuma moko pete de plomb ndo koloba makambo oyebaka te kaka jour wana kaka omoi ebebisi makambo nyonso ya vie oyebaka te mosusu mpo osatandaka na ozala impoli te bakanda mosusu ezaka omwa mde eyaka bakanda mosusu yango soki osibiki ndako okomi koloba oyo balobaka te ya bongo maîtriser na yo zala na yo calme esa yango mpe elo te na bana kaka esa mpe elo te ata balobi ata baseki ata bacoli esa yango mpe elo te yo garde kaka personnalité na yo eza mingi e esa mpe bien je pense bocomprendre makambo olobi na bakutuke na bosala na bawumi na susu na baémission te ya kolobaka mposo na mina olobaka mingi babi mpo olobaka mokie oyo okekosalaki motu acomprendre yango ayoka tena babake lidesike soki ozosola na vrai na boso ozosola na motu okataka motu maloba te esi ozosola na motu aoloba okataka motu maloba te bisusu mpe ya temps yo omona yango eza normal moi aussi ça m'arrive parfois aussi eya peut-être moto aoloba eloko moko biso yaka désobli na mpe eza biso yaka désobli comment so likambo olingo oloba mama wana soki moto wana ntango avant moto yango asilisa omwa yo so bosi nango deja ntango baloloba te omwa na bosi na kamera naloba wana nde ayeba ebele te bato mosusu bazalaka omona olingo oloba sikoyo soki kozalaka bongo moto wana te bozosola na ye so omoi kaka okemela osi pardon excuse nga yo okoboma makambo oloba nakoki biso likambo avant nabosa nango obisa excuse nga pardon naloba likambo nini naloba apo mama olobi yango olobi te nalobi moko te yo boye na boye c'est vrai arrivera wana moto nyonso nayebi te moto arrivera ye te biso nyonso mpe arrivanga azala na mosantu te moi je dis ce qui ngati nazala te soki yo mama mosantu na mosantu te mais arrivera nango na moto nyonso moto azoloba okati susu oza na kanda bodiscute wana omwa soki ayoba likambo yo mama okatikata kaka yo moko te wana ezalaka mabe eza bien mingi te surtout bazala koevite baimpoli soki nazoka bazonsile bacouple si basi bandeko nanga basi nanga parfait te nga mpe nasilikaka nanga soki nasiliki mpe nayaka mpe mabe mais ezala bien mingi kaka koevite nao kaka koignora makambo mosusu ke esala ke oyo banda korépondre bato bayoka ebi oyo bakoyoka epai na yo bakoyeba mabe oyo basalaki yo te baye makambo basalaki yo te je pense pour comprendre makambo na expliqué bino lelo comment éviter être impoli eza bien mingi mpona bato je pense boyoki na expliqué bino nyonso lelo na moko alesile kala te na kotika nanga bino
la journée à l'élo, na pour dimanche à l'élo, pour que l'église, na l'opinion, ça. Donc, vous semblez là qui, Zambé, abattre les bisous. Vous venez à l'église, vous semblez là qui, Zambé, aza kolingo, pour koluka kobina bina bina te, na n'importe qui, ok, desina ni soirée moko boye, mais évitaka, éviter. Biso oza na feti moko boye oyebika benga ata baleki na o, ata baniese na o, obenga ata voisine na bino oyo bosolaka bien, obenga ata ye, boke feti mpona koevite kozala impoli, boke na bino feti ntango yaka mama ke bobinaka ye ozwa yo bozobina na bino motu mpo oyeba atikani oyo toyebi bobina bino esili nango mpe ke okende bafeti obanda kobinaka na basi ya bato obanda kopusaki banzoto na yo epuis surtout bino oyo bozalaka bokende bafeti na bino baseliba bino moko ozwi mwasi bato ozobina ata aza mwasi ata aza célibataire okamati nzoto na okole ezalaka te ça se fait pas yo ekoma komo okende na fete balingi kobina na yo te baoboya kobina na yo po epi kokolaka bato kole sere esa malamu wana eza malamu te c'est très bien tout da moko alisi nazotika bino basoirée vraiment ezala malamu nzambe abatela biso susu na semaine oyo tokobanda ndenge abatela biso semaine oyo nzambe abolingo na eloko na bose kovisite ya www.sepelatv.com. Sepela TV, les box coûtent 70 livres, un mois gratuit. Après chaque mois 15 livres. Si vous avez besoin d'ango, vous contactez Couloir des Stars. Yemoro Emi Positampen a expliqué mino ndenge nini elekaka. Na pesi mbote. Merci Mathieu Mirage. Nzambe azanao esiko ozali. Na pesi mbote na Chibetibang. Na pesi mbote na Dorta Tela Masamba. Na pesi mbote na Noé Tunda, Saratunda, Bénédicte, Zosé, Jérémy Grace. Na pesi mbote na Luna. Na pesi mbote na Mate. Sepelas. Na pesi mbote na Bibes Tunda. Nzamba zami sikoza. Na pesi mbote na bato nyonso na bandeko nyonso o banandinga émission oyo. Nzambe azana bino tokutana prochain dimanche. Nzambe azana bino ba bisous, ba bonne soirée. Bye yo.